C'est bon. Ok, bandeko, bana Congo, babundeli ya ekolo. Bon, on y biso touti awa na réunion ya ba Congolais nyoso ya Angleterre. Bilongi oyo bomoni bomesana komona yango, mais bilongi misusu bokomona yango te eza na cadre moko stratégique. Ngai oyo nazali koloba boyebi elongi na ngai sergent Mokreke esprit de guerre, commandant de la brigade 007 James Bond Nevada. Tozali kosenga na bana nyoso tu ya Congo. Likambu oyo ekweli biso na France ezali likambu ya ba combattant te mais ali likambu ya ba Congolais. Biso bana Congo tolingi distraction lisusu te to boya musique. Jibem piana Monsieur Ligorodo oyo azui distraction po aya kotumbola biso ba combattant oyo tozo bundela mboka na biso. Tolobi boye France, Belgique, Angleterre, Espagne, Allemagne, Hollande, bana Canada, diaspora nyonso tout esika bozali le 21 décembre to kutana kuna na Paris et kozala likambu ya lumbe mwete mboka na biso ezali kotambola malamu te batindeli biso Monsieur Ligorodo Jibem Piana aya ko distraire biso. Gouvernement en place, ils ont échoué la stratégie na bango ya concertation nationale et échoué. Monsieur Hippolyte Kanambe l'imposteur national a vu blâme na ONI yango baluki stratégie pour ba divertir ba mandi na biso to ba suma kambo koloba makamba concertation te batindeli biso Monsieur Ligorodo Jibem Piana. Pour toi monsieur le producteur haïtien, il faut avoir la honte aux yeux. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Premier ministre Nabino a Haïti a outi koleka na télévision française ou abengi télévision TV 24. France 24. Azali ko senga ba aide. Ça fait 3 semaines a outi koleka na France 24. A sengi aide humanitaire. Banda d'abord ko obéir na ordre ya premier ministre Nabino oyaki ko senga aide na kati ya France. Topekisi ba musicien congolais pour ya makambo na biso ya Congo. Soki obalaki ndeko na biso ya mwasi tobo yango te mais bana na yo bazali na nationalité ba congolais te bali ba haïtien. Ko luka ko provoquer biso te ndeko na ngai. Kamata ba musicien haïtien betsa wana mboka na bino pona ko sala aide na mboka na bino. Tika ko provoquer biso. Jibem Piana azali congolais. Topekisi ba musique ba congolais. Topesi yo avertissement. Yebaka yango malamu ke après le 24 et kozala makambu mususu après le 21 et kozala makambu mususu na boko monopoliser parole na sengi na combattant tout le monde entier le 21 décembre tous à Paris peto kozala kuna o ekoya merci beaucoup na passé malobana et pas yande konanga maître Baina merci Sergent Mokreke c'est ndengo pesinga parole. Moi je m'appelle maître Baina très fort judoka international. Combattant, il y a monde entier qui mon baby. Bakolo masolo. Tolobi boy. Ndenge bo bengi biso ke ba combattant Londres pour nani bozolo baté. Toza ba stratégie et puis toza bien organisé. Tolinga koloba pas matel internet mais le kola et comme isko que provocation munene ya Jibem Piaka o ayo tumbola biso na kati ya France. Jibem so kabeti conseil na zolo bango. Et tant que grand combattant, na kotika ki combattant, pe na kozon pousso na kokata. Pour pousso e bimi pambate. Boyebi kaka tango adana Eve, batosaki nzambe te. Mais boyebi kaka ta bakomaki ni na mawa ya nzambe apesaki bango ba pousso balata. Yango tenyo e bimi pambate. Jibem Piaka conseil za moko. Soko za muto yoka yoka. Komeka no kutu koya te le 21 obeta na Zénith. Po okokufa. Comme mekana yoko yate mon cher okokufa tozala ba méchant moko ya osakanate niveau kanda na biso ezali non 12 millions de morts et 4 millions 500 femmes violées nazo ko yebisa yo bazo kosa yo Haïti on a kunasi enlèvement na e j'espère ozala ba le 18 décembre Londres déjà que quoi ya kuna ozo ba no black ya te et puis mutu nyonso ko sécuriser JB nazo Sabino, moi aussi je suis maître Baina très fort, judoka international. Nazo lobake, na bundaka na mboka oyo, et tant que judoka na mobali na okufa mobali. Pona Congo, mabela mboka na biso, boko saka na biso te. Jibe, na ngina biso boy. Oyebi masolo mbago, oyebi masolo to sa yo na 2005 na kata Londres. Oyebi ndongo lelaki,
mais nayebi si yo nakosala système à lèvement soki tokoleve yo tokokanga yo mpe na France tokwana ntina London bongo oyeba sikoyo système nini oyo biso tokosala yo epuis nakolobi boye lokola oze otumboli biso j'espère que tant tokorécupere mboka wana yoko tokotinda yo na Lubumbashi to na Mbujimayi okobeta bilanga 20 ans bongo bino bamisu botikali oyo soki jiba beti nga na koya na 2014 toza koyebisa bino bitumba oyo papa Kimbangu azomona ngo bitumba oyo mama Vitakip azomona ngo bitumba oyo Mangongela azomona ngo bitumba oyo naza koyebisa bino bavulusi bazomona ngo toza na méchant moko ya kosakana te na kolia mutu mpo nazomona bazosakana na biso ntango bato babike baboyi na bango misiki baboyi na bango misiki baboyi concert mpo na nini ozotumbola biso yo mona biso toyaka ya Kongo kuna so bomoni nga na Kongo meke peno na olobaka bokanga nga bosala nyonso bolingi me nga biso namoni bino na mboka diaspora na kosala bino nyonso nalingi nalobi etange mobali ndenge alobaka natiki maloba epai ya mbuta. Merci mingi na basi boyebi ngai nazala makambo mingi koloba te po mutu nyonso azalaka te po aloba po tovandi na réunion tosisi réunion oyo nyonso baninga balobi yango mpe naloba yango wana kaka me eloko na kosenga bino biso nyonso tozala eloko moko tokutana kuna na Belgique na France oyo bakozwa tala moya kokende kuna baza na passeport bakende me eloko na kopesa bino bandeko na ngai bobosala teke mardi tokutana na high court epai ya makambo kikaye kozala na oyo batémoignage baya kopesa epai ya madame Ramos naza na mingi koloba te mpo baninga basi balobi naningi soki orépéter te mpo nazwa temps ebele mingi te donc baninga nyonso bayebi te boyeba yango tokutana eza le 15 yali mardi na high court totala makambo ya mboka na biso ndenge ezokende mpe délégation okende na mboka na ngambo kuna bakende bazala malamu mpe tokosoutenir bango oyo biso tokotikala mpe ingeta matondo naza koloba boye na bandeko nyonso ya France boza mibali bakotikala mibali bazoba moko te bakokolongwaka na Congo bayaka kosala baventure na kati ya France toza koloba na bajournaliste ezala ya Congo mokili ezala bato makolo ebukana ezala nani Nadi Londole bandeko fo balia mambano na bango soko za na temps kolia bango lia ye et puis tozo lo bango mukoto koya le 21 bato wana se poza mbano oh nyonso azosala désordre na combat il faut to sukola vraiment mukolo wana eza journée so ba bike combat ata to so musique wana ko beta lo baba mususu bazala pe na vie wa tozo lo bango mukolo wana eza suka na makambo bandeko nyonso to ba osala ba désordre na combat bandeko fo mbano fo sala matondo. ingeta boki ba kulutu nyonso ba lobby déjà nana mingi wa bakisate jibe mpiaka to yebisaki yo déjà que non au Paris pas à Paris ici c'est Paris donc na toza na kata Londres mais tozoye là na Paris kuna pour Paris za la yabiso donc zeni tu wana to yebi tous les quatre coins de tout le monde la place ni ba fan na ba okota soko obeta concert ya ba salle vide wana yo mo muto koyeba mbongo oyo ici akosaki yo wana ndenge ka kuluta lobaki awa akendo betso concert na ici po Haïti wana ezana na piaka kuna ezana ba pauvreté nango de biso ba Congo etali biso na Haïti te no mboka mususu te mais Paris eza Paris to laksa OK non carrière na déjà si laki na pesa ki 4 ans encore ya embargo oye ko renouveler ngo lisusu oye ko renouveler ngo to sepelisa yo donc maloba suka ya mwana kaka na limina lo boye pour na tinda makina bana ya Birmingham pour na kujwa chaleur banda kolela mingi bazo kantinet ka kumba ici menga mo na yoko esprit et puis ça fait message clé de pesa na monde entier que combat elalité combat ezali wana ado tombola ka ameka suki ma yango za moto bien bien ezana bangando na kati mais jibe piano akozwa mbano na ye suki akufa mkolo wana na sepeli mingi bakomi na YouTube ke jibe piano botama telle date et puis akufa le 21 décembre déjà reste une piste parce que atomboli biso atomboli bana Congo atomboli Congo mobimba azo j'ai moko na Kabila oyo azo mener j'ai amabe contre nous donc tout celui qui est contre nous n'est pas avec nous c'est notre ennemi tokolia ye odo na lobi boy bino bato bokena okota ba conseil
na bino bozana mbano pe boko beta manande mo sakanate naza koloba tala makomoza blague te hein soki vision na bino za mukuse ya biso vision za mulai to kufi trop na Congo za bakaliser na ba Rwandais ba peuple moko boye baza tala valete na kata mokili batu muso tele ba face na bango za soki mystique Congo za ko kangama na ba Rwandais mais vous aussi des Congolais vous ko soutenir moi na ndege Kanam naza ko ebisa yo so to kangi yo te to boma yo et puis nazo lo ba lisusu boye ba mettre nyonso soki bomona musala ezali la sécurité pour l'okenge la jibe ba misala ezebele oko c'était un McDonald's hein oko c'était un sensibilité to na Tesco biluka il faut que bon soutenir jibe ko beta mana ba mettre on a nazo ko biso vérité et pour okufa tala blague à le soutenir. Message là on le baboué de connaître soit combattant na lobi oyo so okene mokolo wana mema mai donc mai za protection na biso donc mai wana lobi mingi mai oyo nyoso yo yebi ozala nango eza masuba ngando tozala nango mokolo wana et puis mokolo wana eza mokolo ke babi couvre-feu et ozala couvre-feu donc couvre-feu va ko banana héros bato ozala wana so ozala 12 heures ti na tongo. Il y a le 22. Maton. Merci, Bande Konabiso. Vous avez un message de combattant en Angleterre. Nous avons une unité toujours. Nous avons combattant surtout. Nous avons une unité ya France. Bande Konabiso ya BPK. Bande Konabiso ya Babana Mvuluzi. Bande Konabiso Toponi Congo. Objectif Congo. Ba groupe Oebino Boebi Kuna. Cette affaire n'est pas l'affaire d'une personne. C'est l'affaire des Congolais. Boss la bino tout ensemble, boss est mobilisé de bomoni biso tout awa. Bomoni ba membre au conseil de la résistance congolaise. Bomoni ba membre à CRC. Bomoni ba membre à RCK. Bomoni ba membre tout. Na ba IDPS, na ba Apareco. Ba mso aboy ko bino mo boyebi système ngoni tozanango. Na France na to mo na bino ensemble, boss la ba déclaration commune. On a besoin du changement. Mais le peuple congolais, il y a une stratégie pour faire distraire Bisso. Concertation a échoué. Kabila, s'il te plaît, tout ça, Kolobanayo, Kende na Malembe, O Mata, O Kita, O Kotika Congo, Po Mundele, Azamutumoko, Atizamutu comme Orange, Soukanao et comme Mobutu. Nous voulons la paix au Congo. Tolukaki alternativement pacifique na Congo à travers les élections. Il y a 2011 au échoua qui n'a pas élection. Tika na yo na Malembe ndenge to mona batabumbe ki batika. Oki tolingi désordre kende na Malembe tika Congo na Malembe soko sala bilanga na yo pour na développement mboka sala yango. Mais soko za ko santete otika présent mboka wana enough is enough. Tokosila na yo wana le message à sergent Mokleke c'est esprit de guerre, esprit de feu. Commandant de la brigade 007, James Bond, Never Die. Ingeta, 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 Ingeta.